you måste vifta på till nu satt han lite här sidan. You don't believe that shit. Nakula na mabuku na yo, naikula na kilasi na yo mosungi moko yo bapesi na yo. Eza se yo molimo santu, motema na ngai ezoka baputa, batrahison na bajugement ya bato. Je me suis relevé na nguya na yo, kotikanga te nzelela nanu molaki. Molimo nazambe akita nase Yesu ninangayo. Molimo nazambe akita nase Yesu ninangayo. Mobokoli nangai kilasi nangayo, nasilisi nanu koyekola te, zala nanga nanu masolo nangai oyelongolanga bongi nabetelango nani yaya nalingi yo mingi masolo nangai oyekitisanga moto nabetelango nani yaya belangana no. Especialmente della Simona Sara. E ti sei te film bara kom som är normal. Det är mycket som händer i Kongo nu. Är det så? Vi tar det sen lite. Vi kan ta det sen lite. Det beror på igen. Jag förstår också. Så du har My God, Molimo Mosantu azome mabiso na dimension moko yo maele ya bomoto ekoko expliquer te. Moto akeleli, asundolami, afingami, azangeli. Mais ozomona mutango azolala na kimia, azolamuka na kimia. Molimo Mosantu azome mela biso kimia oyo mokile koko expliquer te. Yonga lingile lo tombola maboko emba makase longo na ngaloba nazela kayo. Loba lisusu nazela kayo. Encore plus fort dans la caillou. My Lord. Tongo na pokwa butu na moya. Nalela kayo shilo. Nalinga kayo yese. Nalinga kayo yese. Molingwa bomwana yesu. Nalinga kayo nalinga kayo yesu otala kamikema yesu verifie yanga yesu okutambolingo tovandelo ngoya tovandelo ngoya
okoki kozala moto olekisaka ngoma mingi na mabondeli mpe otonda onction okweyisaka bato kasi soki ozangi bolingo ozali se ngongolo ya pamba. papa yoka losambo ya ngai mwana ye nga oyo nakolela mpinzoli na miso yokamela kolela na ngai mwana naleli ye ngai naleli ye anzolele natali na mokili masumu eleki ye mabe ekomi malamu nde mabe moto nyonso na mokili aluka se intere na ye ata moni moninga na mpasi ya kipa te ponini mawa esili na mitema ya bato tokosuka wapi nga na lele ngai naleli ye anzolele mawa mpe bolingo esili na mitema ya bato bamingi na bahopito bakolela mpasi ye na bahome de vieillard nzala mpe na minyoko kasi epa na yo otondi na biloko lei na nsima obwaki na fulu na ntango wana basusu atali pa ya mpamba moni te ponini mawa esili na mitema ya bato tokosuka wapi nga na leli oyo ngai naleli ye anzolele yolele papa o yawe yokolinga motema na ngai yolele papa o yawe yokolinga motema na garderobe na yo otonda na bilamba ebele misusu ta osomba otya ata na nzoto te omoni moninga na yo alatisi misi epasuka yolali na koseka nesikopesa ya tela mbalaka ponini mawa esili na mitema ya bato tokosuka wapi nga na leli ngai naleli ye anzolele tata nzambe yoka kolela na ngai mwana ye mala motema yango nayembi na nzembo masi ya baninga esengo ya basusu moninga kwena mabe ekomi sije ya kotonga lesikolendisa ye azongela nzela ya nzambe ekomi nde likambo ya kofinga mpe ya kotonga masi ayaka ye mokili na yo nzambe ekomi kokunga ye tokomise koboma na papa ye sala ozonga ye belitokanisa bozomi na nkolo bilembo esi ekokisami Ta présence que j'aime, oh
Oh, que j'aime ta présence, que j'aime. Ta présence que j'aime. Oh, que j'aime ta présence que j'aime. Tu as pu me changer. Merci Jésus. Tu as pu me changer. Tu as pu me toucher. Oh, me toucher. Tu as pu me toucher. J'étais perdu. Au milieu d'une tempête. Tu es venu. Et tu m'as donné ta main. C'est qui cet homme? Hey my God. C'est Jésus. My God. Encore plus fort. J'étais perdu. Au milieu d'une tempête. Tu es venu. C'est là que tu es venu. Et tu m'as donné ta main. Mais c'est qui cet homme? Les autres disent fantôme. C'est qui cet homme? Jésus. Après tout, je t'aime. Après les épreuves, comme Job, je t'aime encore et je te sers encore. Merci Jésus. Ta présence me change. Oh, me change. Ta présence me change. Hey. Tu as vu mes larmes. Quand je pleure, tu vois ça. Quand ça me dépasse, tu vois ça. Tu as vu mes larmes. Merci Jésus. Ton onction me change. L'Esprit de l'Éternel descendra sur toi et tu seras changé en un autre homme. Église, chante pour l'Éternel, chante pour ton roi. C'est là que tu es venu. C'est Jésus, le roi de roi, l'agneau de Dieu. Perdu moi. C'était déjà fini pour moi. Voilà. Et c'est là que l'Éternel a fait son apparition. L'appareil, il me tient la main. Hey, c'est qui cet homme qui domine sur les eaux? Si encore, c'est qui cet homme qui ôta mon péché? Le monde veut savoir, c'est qui cet homme? C'est qui cet homme qui a vaincu la mort? Le monde veut savoir, c'est qui cet homme? Cet homme à la droite du Père, c'est Jésus. Oh! Hey! My Lord! J'étais perdu. Oh! My Lord! Hey! Tu es venu à moi. Hey! C'est qui cet homme? Hey! Hey! Jésus! Jésus! Oh, my Lord! Balance la main, célèbre ton Dieu. Ton roi est là.
Ta souffrance est finie. Tes larmes vont sécher. Parce que ton roi est là. Ton péché est pardonné, effacé et oublié. Parce que ton roi est là. Célèbre-le. Toi qui étais malade, toi qui étais faible, tu peux même danser, tu peux dire je suis fort. Ton roi est là, ton roi est là. J'aime, j'aime quand tu es là. J'aime, j'aime quand tu es là. C'est tellement facile quand tu es là. Je ressens la paix en moi quand tu es là. J'aime, j'aime quand tu es là. Atandi libata na kembolo kola elamba likolo ya basantue. Atandi libata na kembolo kola elamba likolo ya basantue. Talandinga atandi libata na kembolo kola elamba likolo ya basantu nyonso. Makasi silie akotana se alipata awamana soki takaka. Jésus, merci mon Dieu, merci mon roi. Nzelango eleki molai toyoki posa ya maye Yesu basola libanga tomela mai na bomo maboko awana se ya lipata amaleka longa mileloyo ya nanga ye Jésus Yesu bolingo ya po mwana soki komandela mokilio nakozala kaka mwana Nzambe. Fais pas maboko, chante pour ton roi. My God. Na pasi soki basenginga na bona nakotikala kaka mwana Nzambe. Merci Seigneur. Jésus Yesu ya pesanga libala ata nakeleli mabota nakotinga mayelo kola Jacobe. Salela yena bolingo nga élevé, élevé, élevé Jésus na ngai yo. Amema, amema, amema mikumba na ngai yo. Asali, asali asali ya mingi nga na moni nyonso sali. Sans toi, sans toi, sans toi je suis fini moi là. Nandimi, nandimi, nandimi atikingate. Yesu ya lola kingaye nalelaki ya mingi Yesu kanisa kingaye atabare
réalité. Yesu abwakaki nga te ye. Yekelekele yo. Yekelekele yo yo. Yekelekele yo yo. Yekelekele yo. Nazalaki na mawa. Yesu abondisaki nga yo. Nazangaki makasi. Yesu akotelaki nga yo. Natondaki mituna. Yesu ayandolaki nga ye. Yekelekele yo. Yekelekele yo. Yekelekele yo. Yekelekele yo. Louez Jésus. Il mérite la louange de ses dieux. Il mérite notre louange. Louez, dansez pour lui. Jehovah, Jireh, Elohim, Sabaoth, mon roi. Il règne à jamais au-dessus de toutes choses. Écoute la sagesse. Celui qui est capable de traiter durement son corps est capable de repousser ses limites. Ta position dans les futurs dépend de ta vision dans les présents. Est-ce que tu le sais? La connaissance te placera au-dessus de ta génération. Tu risques de perdre le peu que tu possèdes en t'attachant à ceux qui n'ont rien à perdre. Alors sois prudent et choisis bien ton entourage. C'était la réserve de l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse. On y va. Réponse. Olika saker i utav grejer. Det här med lite större. Där har jag blivit för höra om 3-4 olika sorters anklever. Är så här fast dig. Okej, det här är annorlunda mat. Ja, verkligen. Det är de viktigaste grejerna som man måste ha. Jag älskar det. Eftersmaken på det. Det är någon konstig eftersmak som är så svår. När han kläver det är bara jag kan också tycka att konsistensen är lite läskig. Ja, precis. Det är som marmelad eller köttdeg. Olika varianter. Men det rullar på bra eller? Ja, det rullar på ganska långt. Det är champagne. När ska du komma? Bror. Stjärnan har sig. Låt folk leva sig. Du ifrågasätter hans levnadse. Nej, du säger att du lever med svenska livet. Oui, papa n'a pas besoin de bloquer. Oui, ça n'a pas
kolambaka lisusu Non, osenga yango osenga nete bakotuna kamundele soko basali komande basali te baosala kati même ezwa nano Vedo io voto. Oggi ti mi rondelle per la volta, quindi mamma se serve questo mio modo. Un prossimo mio Kan det gå också? Lite. Vad gör det? Jag slår hem lite. Nej, ska du gå nu? Jag ska iväg. Ska vi? Jag tar in båda. Försöker hinna med båda. Det går mat. Men vi har inte dansat, vi ingenting. Jag försöker hinna. Jag ska inte stanna också. Det var därför jag ville komma tidigt så jag hinner med båda. Det var jättebra. Tack. Jag vill dansa en annan dag. Går det bra? Jag snor lite. Jag går redan. Mycket. Ja, det är så bra. Redan klar. Ja, men ändå sagt. Tango mokili eboyaka, tango lola etatulaka, tango mokili esilaka, tango lola etombolaka. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alaba na ye azotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela uta bomwana na ngai. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, oyo abenga ngai, alamba na ye azotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela uta bomwana na ngai. My God.
pona site oyo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga ke eza site moko oyo kende musika yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli